émission tolo belamboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino betika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino bande kobalanzi lelo vraiment awa nde ezali esika oto analizaka ensemble ezali émission na bino ya éveil patriotique pe émission na bino oyo vraiment etombolaka mayele babato pe epesaka bino basango ya makambo manso bazali koleka na république démocratique du Congo. Bande kobalanzi lelo penza tokosimba makambo mayike oyo ezali koleka na république démocratique du Congo, tokosimba bongo bamba pour la coronavirus, tokolo bela pe makambo ezali koleka osea il de passé parti à pouvoir pe tokolo bela penza makambo oyo ezali koleka na peuple Congo oyo bazali kolela bipai na bipai kasi yambo penza to banda kosolo la ndenge tosolo kapo bomesano pamba te osea abino vraiment na linga koloba to ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités. Merci l'équipe technique. Nous sommes toujours ensemble. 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 Nous sommes toujours ezali penza ya pasi pe mawa pamba te ezwi molongo mobimba pe tolobi yako na ekolo penza ya mindele lokola Italie pamba te euti China kasi modele oyo ekoti na Italie ezali penza kosala pasi pe mawa vraiment bato bakufi bayike na mboka Italie kasi ekoti mwa bisika mosusu na Afrika pe tomoni lokola na Maroc tomoni lokola na South Africa na mboka ya Gilompinga na nana ya Lompinga ki pe merveille vraiment tolobi bomi batela kaka malamu na Patrick Itumbili bisika bozali pe bande konyo ya South Africa précisément penza la Cape Town bisika o penza bozala TV ya monene bokuta la kamera ebi mikolo bozo kuta la te ata na banda ko bozo zosea bino vraiment la lobi ya ko la South Africa mamba maintenant nous ka ya DC et se présenter kuna te me balbi ezali ko zwa bato kasi na République démocratique du Congo pasi pe mawapo ete tozwi ka ya DC et kuna lokola mibale kasi mibale ya bato yango penza na kosenga la régie batalisa biso nanu ya médecin hein, na Da Costa yu vraiment azala ka kote ya montage ata la biso penza mwa bilili batye la bino bomo na lolenge nini médecin wana azala ki bongo na ba personnel na ye ba banaki penza kosola médecin akufaki liboso azala ki kokanga ba photo koseka kasi médecin wana ye akufaki na bokono ya coronavirus kasi bato na ye wana nyonso wana eske batyaki bango na quarantaine eske bavandaki na bango batalaki bango pe ka mosusu ya DC eyeli biso ya batonye na biso penza oyo ezali bongo penza papa mukendi oyo biso toyebiki azalaki pe moto moko azalaki pembeni penza ya papa Tshisekedi ya Mulumba abandaki mwa kolandela makambo mingi ya IDPS kasi ye toyebi te po asakolaki ezalaki maladi na yo ya nzoto lokola tokoki bokono wa ye te kasi toyoki kufa ye pe batye lokola deuxième cas kasi ye tozali kotuna ezali ya solo to pe ezali baka oyo bazali kopesa bato yako na libota na ye soki ezali bongo tokokita pe na libota ya papa mukendi mpona kolinga koyeba ya solo akufi na coronavirus soki akufi nango kasi libota wa ye basali boni tolandela no video ya médecin wana ebongo tokozonga na nsima kabo ya lokosa bande kobalandi bomoni mpenza lolenge nini bafoto baleki kokangama mpe baza koseka bazali kosimbana kasi na ntango wana ye azalaki deja na coronavirus balobi eza kaka na 3h po ete ekabola na bato kasi bapersonnel na ye bazalaki bazwi corona te toyebi te est-ce que batalaki bato yango est-ce que badésinfecte na hôpital toyebi te kasi eloko ezali kosala biso mpasi ezali ete bambako nyonso oyo ezomi na république démocratique du Congo toboyi yango te tolobi ezali bongo malamu iyo po ete bato base prévenir ndenge kaka bato balobaka vaut mieux prévenir que guérir malamu ete tokima na maladi liboso ke yango maladi eya kozwa biso tolobi longonia na bino bakambi ya ye ekolo Congo kasi eloko ezali kosala biso mapasi ezali ete bopekisi bato babima te bokangi biloko bokangi makambo nyonso kasi katuku bia nzala maboko ya bato eyali te eyali nde koboma bato te bokolanda baintervenant tozwaki mwa ndeko mama moko ye mpe azali mama moboti totunaki ye mwa mituna bokolanda nini oyo ye ayanolaki kaka na émission oyo mbote mama mbote bon biso tozali chaîne internationale oseya Congo tozaka
Na par rapport à coronavirus, ndenge président de la République a péki si ba wenze ba biloko tout ça bon biloko ya soko bozo vivre ndenge ni na bana. Maman to vivre na passe. Peuple congolais a vivra à chaque jour suffit sa peine. Son abimi oké au teki aussi moins bénéfice ndé bana balié. Ah wa ba bi wenze. Ba zo ba beta si 15h ba kanga wenze Bilo ropé, mbongo, ba futi ba touté, mbongo ezate, tozo fanda kaka nzala, tozo e bata, tozo kaba yuba kopompe soki ba kisi, tosa soki deju, tozo bimate, tebite so tozo suka ndenge nina, toka, ame kono kozo apre, kono libanda, tomoni ba pekisi ba tiba bimame, ba pesi bango, ba bilo ba kulia, ba nini, mebiso abazo baka maloba, mbongo ezate, bilo ba kulia pe ezate, tozo kaka mabumunza, ndeni tozo korona ngote. Vraiment, il y a beaucoup de gens qui ont été en train de se faire nzala. Vraiment, nzala ezali pe maladi moko o ezali ko boma bato. Poto moni na bibi kolo biso o maladi wane koti basali nini, ba mi pesi mi solo, ya ba 3 mois d'avance à salaire, ba mi pesi pe tomona ki lo kwa l'Etats Unis d'Amerika, ba zali ko kabola mwa mi solo la bato ba ike, na mwa ba mibu o ezala ki, ba zali ko pesa bato pola nini, bana bakoza na lokoso ya kolia, bana ba yeba kanzala te, bakoye bakobima bipai na bipai pona kokolo luka kasi na pongo atoka ki mamo si ve kasi ya malamu ezali ete balaki na mikolo mi bale oyo ezali koya po bango ba pesa kaka ka sango ya longi lema balobi ekozala lokola couvre feu po ba désinfecter to yebite na ba bi kolo nyoso po bo désinfecter fo ezala couvre feu to monaka mobutu la tanga kala avye banaye koleka la kopompe ba kisi ba banaye kopesa teke bo bimate bo sala boete bazali ka kobwa ka mo ba kisi ya bango kosala kasi na tango la bango be tuli moko boebi ezali kaka ya longi lema ya kokie na biso lolenge na lolenge. Kasi bandeko bangai na Océan du Congo, ndenge kaka tolobaka molobeli ya l'Océan de la Presse, peuple congolais ezali vraiment kotala likambo oyo lokola lisano. Elobi na tango ya mwana mboka Hippolyte Kanamba alias Joseph Kabila, abandeko kolata jika na mwa elamba wa ye. Tomoni pe, tata mokonzi wa ekolo Fatibe, ya yepe kote na yepe Ache, FTT. Donc, le peuple congolais, lobby, ils allaient aventurer les sangs la cour de ce temps papa, la biso, oh, oui, tu connais, quand il y a un peu de fabo, quand il y a l'homme puissant, ils allaient à fabo, il y a un peu de fabo, il y a un peu d'azulang, il y a un policier, il y a un peu de salut pour le bas, nini, mon salut pour les bandeko bangai, mon toit, bête moi caché, il y a FTT, oh, il peut couler, bête qui est un jika, nani, azo sala, nini. Bandeko langa ezali kopesa pasi pe mawa soki d'akosta akozalaka makasi akolukela biso abendela bino mwa baparti ya bilamba babango botala ndenge nini babali mibale bazali kosalela bino defi kwa po baloba peuple congo yo vraiment talakaka biso ndenge toza kovivre bandeko tolongola ntango wana ya ba FTT na ba jika tokoma sikoyo na ngambo ya IDPS ezali kondongwa nde kondongwa. Bandeko bangai boyebi ete moi Jean-Marc azalaki penza la kisa moi jende talo take tumba hein qui la me plus 49 pour le code fa pekato a telema ki penza ko linga moi ko pomola makambu ko linga moi ko senza moi elenge ya makambu mabango kasi mayinde li bango vraiment mon mboka Félix azula ki bango bambalo ya ko telema ya koloba ete parti oyo ezali bongo ya tata na ngape ezali parti oyo ebunda mingi ekoyo kozala bosonite tala marque oyo abandai ko pomola vitel camera na bambongo ya basot mouton. Lelo oyo ezali koyi de la marque na kabunde bazongi seli bango bale ya koloba ete bango bale soki 1500 soki combien soki 15000 po bango bazaka la bango la bango ya motango ebele ya ba dollar ndo moni ezali koyi de la bango kasi marque alobi akote le maloko la biomi ndongala ya kondima ete procès e salama en public ye na bango bala kisa nani nde alei misolo. Kasi bandeko langa la betando eke na biso kaka la kolanda ka ba information totalaki langa mosusu batu oyo bazwaki misolo ya kotonga bandako tope ya kotonga basote de mouton wana balobi basola bango misolo nyonso te bazwa bobele ndambo bomonaki bakangaki bato mosusu bakokota bango na boloko bato wana balobaki mpe bavukala bango bayaki koloba ete bazwaki misolo nyonso te moto atalaki makambo wana ya misolo toyebi te balobaki boko direkame me eloko ezali ya kamwa ezali kokamwisa ete mwana mboka Félix azali kokoka kotinda direkame na ye epai ya bazuzi te basambisa ye na bakizasio nyonso oyo basala ye bomoni lokota ya lifalanse ya makasi ebima retro commission ebimaka kaka mpona kodefendre direkame na ye nini ezali koleka la badili wana
yango ezali kolela peuple Congo yango pe bomoni na ngambo ya président Elie Martin Fayulu Madidi atomboli mongongo pe koloba ete bakangana na makambo ya basode de moto wana bazwa misolo bapesa bayimboka bapesa bango ndambo ndambo po ete bato batya baloso na bango po ete bambako ezali koya lokola ezali kaka likambo ekoti mpona coronavirus ya boma monde ya leki ata sida oyo elobi papa moko sida apoli mpenza na 1-0 pamba te coronavirus eye kotya yeba bi na mboka ya ngola mpenza balobi mikolo oyo di ya 15 donk lorenzo akoyisa alobi eloko moko ekosalama te bayi baflika bambako oyo tozali kozwa kaka na grippe lokola ya corona menga namona ebola ekitaka awa namonaki maladi oyo ekotaki na ngola lokola ya diarre rouge namoni bisika bakangaki bafrontiere te namonaki bato bakobima na ngola bakokatisa bakoya na congo mpona kozwa bakisi me boniboni maladi oyo bandeko na nga tofungola miso oséan ayaka kaka kobwakela bino mwa mungu ana lolemo po ete tofungola miso maladi oyo bolandela yango mpenza malamu na bokebi eske bomoni yango ezali mpenza maladi ya solo ezali mpenza kaka maladi ya solo to ezali eloko moko fabrike spirituellement mpo edestabilize komba ya bayindo mpo ete bayindo iso batombukaki bampaka mpenza mpe bakambi ya bayi ekolo nyonso ya bayindo batombukaki balobi te bakoki kosakalaka na biso bayindo boye te ndenge bomoni bache president ya nigeria miso bakomi koluka lolenge nini ya kokanga ye lolenge nini ya kokende kosala ye mabe mpo bango babomaka kaka en tout cas president ya nigeria atelemaki korepondaka bango mpona koloba ete biso bayindo tokoki kozala banyama te biso bayindo tozali kolesa bamendele lokola congo oyo baetufe yango mboka oyo etondi nkita baetufe yango mpona nini ezwa bonsomi boya yango te mpo ebikisa bafrika mosusu te kasi bandeko bayimboka congo biento tozali kokoma na 2021 boyebi fumoki mbangu atikaka mwa maloba maye esengeli bayindo nyonso basikolama esengeli bayindo nyonso bazwa bonsomi bwa bango tobandi kokende malembe malembe botala ndenge jabulu na komonaka mayele manzambe malingi makokisama mpe profesi ya motindami ya nzambe oyo akitaki na bepai na biso bayindo précisement na république na mboka congo mpona koya kosikola ekolo congo mpe bayindo nyonso tala ndenge babandi kosala makambo ya mabe bandeko na ngai ezali biloko ya molimo mpe ya nzoto toyaka awa kopesa bino mayebisi mpo kotalisa bino makambo nini esengeli yo moto moyindo to mwana ya congo oyeba kosala tolingi tozongisa ekolo bwa biso na libango bwango royaume congo tozongisa makambo ya biso biso oyo tozalaki na yango biso na bamonya rwanda tokoki kozala bandeko ata komokolo moko te tokoki kozala bandeko te wana natali mpenza miso na nga na kolobela président Elie Martin Fayulu Madidi na mwa boyokani bwa bango mwa lingombo bakendaki kosala na mwa réunion wana elekaki na maloba oyo bapesaki ye esali mpe pasi na bayi mboka congo mpe ngai mpe molobeli ya ye ekolo congo esali ngai mpe mwa pasi mpe nazali mobundeli likambo wana président Elie alobaka yango ntango iso ntango bazali kotuna ye atako na kabila alobaki kaka lolenge wana alobi ipolite kanam bazali bongo ndeko na biso soki ngai nazwi bokonzi ye akoki kolongola ekolo congo te akoki kovanda mpe alobi bamonya rwanda bazali bongo bandeko na biso te bamonya rwanda bazali bandeko na biso te bato bazali koboma bato bazali koasasine bato bazali koviole bato bayibi mabele bato balingi bakangama na ye ekolo ya baninga bazali bandeko ya baninga te basenga lisungi na bibundi bya bango wuta kalakala totalisa bino mpe toloba yango tolobi ete baoyo mosusu babandaki koyela bangombe na bango fabrike par toute piece bazali bongo bayaka babengi bango bapeuple pasteur lolenge bayaka na lokuta mpona kokotela baye ekolo ya bato mpona kosengaka mabele kasi bango bakutaki barwandais bavandi lekolo wa bango bango banilotiki baye kobundisa bango mpe wuta bakolonisateur na biso bayebi mpo bango bato babombaka bango kopesa bango mwa esika ya kovanda kasi bomonaki lolenge nini balingi bazwa mabele wa biso mpe boyokaki
bakolo abiso Leopold ayamboye kotika biso pe kozonge pa ya tata nini alobaki alobi mabele ya République démocratique du Congo ekoki koteka mate pe bato bakoki kozwa ata kondambo ya mabele mwabiso te tika molimo moyemo pe malakimia mobutu sesese ko kukumbwendu wa za banga jegete lotake tumba mwana mama yemo oyo akenda kosukisa likambo yango pe bomonaki afronta ba Rwandais akenda kobimisa bembe ya biarimala akenda na yango mwana mobali oyo ya mpiko soda makasi oyo lelo biso nyokso tozali kolela ye po ete toyokaka ye malamu te kasi boyaki komona mose Laura Désiré Kabila oyo ye amemelaka biso bamoni ya Rwanda awa sukasuka ayaki kodenonse bango mpe boyebi oyo esalama boni boni président Eli Martin Fayulu Madidi obeta nkimo mpe koloba na miso ya bato ebele maloba oyo ekoki kozala ya bolamu te président il fallait que revoir maloba wayo ya kotuna na bato bayebisa yo makambo nini mazali koleka lekolo wayo po yo moko ozali koyeba yango te mwana mboka boli lokuta ya boye tata ya bana kosala makambo soni te soki ngai oyo nazali mwana nabotami nsima ya yo nayebi makambo ezali koleka lekolo wa ngai boni boni yo tata mokonzi ekolo oyo peuple congolais plus de 62 pour ça oyo bavote yo yo oyeba likambo elekaka na Congo te kasi yo koyebisa bayimboka Congo nini soki yo tatala bango oyebi te bite bitumbo tozali kobunda kasi yo osalaki mapona mipona nini bayimboka Congo baponaki yo pona nini cela veut dire bapeuple congolais wana olobi na bango ke bazali bato nyama po ete basali mapona mi oyo bayebi te na yango te kasi mwana mboka boni boni kozalaka na kilo na monoko mpona koloba ete mboka oyo ezali na occupation yo ozali moto bato bazali kotiela maboko kokende kobunga te eloko oyo nakotikaka koloba te président Elie nalobi ti perdra par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné kokende kobungaka te nakotekuta na maloba maloba mayo mazala maloba ya soda ya mpiko lokola fumu mozito fumu mozito alobi tozongisa guerre bisika ewutaki guerre na biso ezali na bamoni ya Rwanda guerre na biso ewuti na barwandais barwandais batortire biso tikino lelo boni boni yo kobomba bango na se ya lipeka histoire ya Congo nani ayebi yango te ata kobana babotami lelo bayebi ete tozali sous l'emprise ya bamoni ya Rwanda tala lelo président de la république nommé par Hippolyte Kanambe Joseph Kabila bozali komona ete azali kokoka kosala eloko moko te makambo ezali koyaka kaka nsima maladi ekoti na ye molongo mobimba kasi mpo badesinfecte basali biso ndenge nini batindi soda letumba kende kobunda bapesi yo mondoki kasi minisio babosani na mboka yo okobunda te okobunda te eloko ezali kosalama na république démocratique du congo babomi peuple nzala bazangisi ye makasi bazangisi peuple eloko ya kolia bapesi ye mibeko okobima te kasi bakangaki bafrontière mais lelo ngai nazali koyebisa bino na komine ya matete nazalaki wana na ntongo namoni motuka euti kokotela bamasango motuka wana euti wapi frontière oyo bakangaki kasi ya motuka wana ebimi ndenge nini cela veut dire motuka wana etambolaki euti na bakasai moni masango makomi awa na motuka mpe bato baye bazali kowela motuka wana ekotaki lolenge nini nani azali kokosa nani na république démocratique du congo bosala makambo na mosolo ya solo bokono ye na molongo mobimba tozali komibangisa toyoki mibeko ya komikangala zolo kasi tala na kokangaka makambo na zolo lamoni kambu ya po ya mosala amipetiki mpe ya ye ebomi moto moko na lemba sango ya pasi na kokangaka batiolo wa biso tokoki kosiporte yango te ndeko mwasi moko auti kotika biso mokolo mwa lelo na komini ya lemba na étouffement mpona nini azali kokima coronavirus ebola eya la république démocratique du congo tokanga frontière te ebola eya la république démocratique du congo coronavirus nani atindi yo coronavirus outi wapi biti boyo bozali nini kaka soki bato na milimo boyoki ngai malamu mpe botelemi corona oyo tokoboma yango kaka bato na milimo soki boyoki nga malamu totelemi tokoboma yango corona ekokufa yango nalobaki lelo tomilobela malamu malamu ngai nafingaka te nayebisaka bino solo po ete oyo ekobeta mpoke ezali marke na kabuya bazali kotelemisa kasi bokomona nsima mikolo bakolinga bakanga bango bakokanga bango mpona nini mpo bamoni pression oyo bango batie pression oyo bango batie na motu ya bato ya IDPS pression oyo moni bango batie mpo tobengana Hippolyte Kanambe lokola azali protégé par Félix yango omoni Félix azokende koboma bato na bango ezala ata pasteur mokuna bakolembisa ye na bakomba oyo bazali kosala
ezali ba fantaisie nazali koyebisa bino bandeko ya IDPS boya na ngambo ya peuple Congo mukuna yaka na ngambo ya peuple congolais to bunda elongo bolongola ba sentiment parce que Félix azali moto oyo banomaye na Hippolyte Kanambe kasi tokumbe kokoma na suka na lingi penza na fungola bilo lisusu miso tango biso tozali kokima corona Kabila azali konome batu na ye boyebi ete balobaki bakonome ba mandataire ikaba ba mandataire ya misala ndepe si pasi la IDPS bomoni komizoni ya makila batu basali ni balobi toche Félix ye moka tele banome Kabila ye moka nome tango bilo batu ya IDPS kozala kati ya distraction Kabila azali konome côté à FCC na côté à PPRD yaka la mokanda kaka sokolobi mingi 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 tango yo zoloba mingi mingi bazali kokomela yo ezala zala diplomete ezala osala na yo lokote yo kaka mingi mingi kasi tango misale kobima bino moko bokosala statistique bokoyeba nani ya kolonga ebongo bandeko na ngai yambo bo finga bo analyser makambo la lobi est-ce qu'il faut tofonda kaka na bombo ya boy. Est-ce qu'il faut tous à la kaka la boumbu ya boye? Est-ce que peuple Congo, il faut aza la boye? Si na 2023 bande kobanga, est-ce qu'il faut tous à la boye? Est-ce que vraiment ba politicien congolais bozala mitema? Ah, bozali ko wanga la ete boye, bina bino tine tumba ya Congo te. Bravo la haut président Pambate, on l'obit quand même que ba pesaka francophonie et pa yaba. Anglophone. Wana mutulo sabetele kwa maboko atape ngai na betele lusu maboko. Kasi, na kozwa kaka lolemo wa yoko kitisa yango pona kutanga kumbu ya ba mwana Rwanda, nde salinga ipasi. Nango to saliko loba ete, bo moni bino moko ete, tu politise kongole manja vek de Rwanda, bako kokala bango kubunde tumba ya kongote, paske ba salati ya mitye, ba fonda misisa na bango la ba ruberwa, bako koka kubenga la lelo Kabila te, kaka yonanga soki to yokani. Pe milimo mba koko la biso esala. Milimo mba koko la biso esala. Bo bungi sate, nasuki si awa, bota la bino moko ndenge mindele wana, bazali koloka drapo ya Republic Democratique di Congo. Nasengi, pe nasuki si na yango, vrema kabu ya lomu pwisa na komplisite na yo na mwana mbobali oya linga kanzambe lukola maya komela, bote langalo lenge nini bazali kosaka na drapo ya République démocratique du Congo. Nini bazali koloba yonangai tokoyeba yango la mikolo misali kolia moto ya matoi mangongi bino moko bokoyeba. Merci na bino batu bosomba fidélité pour la kolanda émission tolobela mboka Congo matondo inge talienge ekomela bino. Merci na kabuya lor kusaza kila sima ya kamera le batable le contournable. Merci na dakosa di côté montage. Merci na papi jay directeur à recherche stratégique. Merci na sango mokonzi pari à bémiso bangai. Merci encore une fois na lino moke mon seigneur lisu ankolo mamour d'angola baporamento d'angola no bondi ya botarde bonoit la r émission ekomela bino Florence ya matondo mido. Merci encore une fois na Serge Bonyali Junolo soit. En tout cas, dans l'inga cabine, mingi vraiment balandi osea du Congo. Ba commentaire, ba fingo, kasi. Boso sola. Nini ekoya, soki boyoki bala monte. Bye. Vocês vão ficar invisíveis. A Ayana Ayashe, não é para vocês temer. Randa na Hamama Ayashe. Nere Ayana Ha Ayashe. Blá blá blá. Ayashe. Adaba Ayashe. Ayashe. Obrigada, Pai. Obrigada por estratégias novas, Senhor. Aleluia. Senhor, pela linguagem alcançando.